bilekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te. Mbote mingi lisusu na bino balandi ya Vomu Television. Esengo pesa etondi biso penza okati ya motema ya kozala lisusu liboso ya bitando na bino mokolo mwa lelo kati na emission na biso esika wapi toyaka bongo koyeba kozwa lisusu boyebi ya koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko na biso bayindo. Totondi bino botondi pe topesi bino lisusu ba mbote penza ya mingi na bisika nionso iye bozwami. Tango pe ngonga ekoki oyo wapi toyebaka manaka na biso na kati ya calendrier africain. Tika tosimba ba buku na bikomeli pona kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nsona mwa 19 kaka na sanza na biso ya misato eleko ya yambo ya mvula ntete mobu monkama na 33 na kati ya manaka na biso wapi tokendaka bongo kobalisa yango na manaka ya bapaya. Nde mokolo mwa lelo kati na manaka bapaya tozali bongo lundi le 6 décembre 2021. Kasi ya motuya bandeko balandi ya Vomu Television, tokolimbolaka na bino ezali manaka na biso esengi bosimba na kati ya calendrier africain, bokoko na biso bayindo, esika wapi tolobaka tobengana bongo ntango nyonso tolobaka milimo ya lune, milimo ya Mars, milimo ya Mercure, milimo ya Jupiter, milimo ya Venus, milimo ya Saturne. Kasi tobelela konso kenge nsona nkandu po ete ezali mikolo na biso ekokumbela biso lisusu na milimo ya malamu ekotambusa biso mokolo na mokolo. Solo tosukaka biso na bino wana te bandeko balandi ya kotalisa bino kaka manaka ya mokolo, kasi tokoyaka lisusu okati ya mabota ma bino na ntina mpenza ya kotombela lisusu bambotama elamu na babotami nyonso ya mokolo mwa lelo. Na boyike na bino banso baye bobotama mokolo mwa lelo, totombeli bino bambotama elamu elamu elamu, bambutukulu ya mbote. Tata Mokeli akanisela bino na kobakisela bino mikolo ebele ebele na kati ya bomoi na bino, na ntina ete bokokisa maye bosila koya na yango na mokili na bino. Mpe baye bosepeli bongo, totombela bino lisusu bambotama elamu. Boyeba kaka na kobenga biso na banimero ezali bongo affiche na se etando ya Vombe Television. Tolobaka ntango nyonso avant 48 heures manaka na bino esengi ekota mpo toyamba yango, tobongisa mpe tolambela bino yango mpo bobeneficie na commentaire ya ndeko mopepe. Esalaka mpenza mwa malamu yango na bino banso bisika bozali babotami ya mokolo mwa lelo, atako na mosika, totombeli na bino kaka bambotama elamu, bamutukulu ya mbote. Mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo. Ya solo bandeko balandi ya Vomu Television, kati na emission na biso mokolo mwa lelo tokozwaka lisusu moko ya liteya na kati ya video du jour. Tozonga kuna epai ya Nkumu Ngala, totala element balengeli biso mokolo mwa lelo, tokutani biso na bino na nsima na yango. Tolanda. Susu te molimo ya ah wana olati eza ntsadisa nga alati prêt à porter hein mais ntsadisa nani atongi tailleur bongo prêt à porter tailleur ozomona neti nga nakoloba nayebi te soki nazwaka libaku ya kende osomba pantalon oyo batongi mpenza boye. Nabanza pantalon jean moko na bomoi na ngai moko. Bilamba na ngai nyonso nakendeke epa ba tailleur batongela ngai, bazotongela ngai na ba chemise. Mpo naboyaki molimo na prêt à porter eza nini? Nalati basapatu na mboka oyo hein? Oyo cordonnier Nsadisa nalobela bongo. Ngai naza kokende ba cordonnier na biso ya cité. Ah, tala lokolo salela ngai. Mais baninga mosusu bazokende Phénicie, ngai okende te. Omoni? Donc molimo oyo ekoki ezala na bilenge yango wana. Sikoyo bato wana mpo na tombola, tombola elingaka koloba nini ntango batindeli bino yango? Balati balati misoto na bango hein? Soki lelo okepa ya ndeko na yo omoni kaka avandi alobi ah chance hein? Yaya lokolo ye to leki lokolo ye to ndeko lokolo ye, bana bokongola na bino bilamba oyo bino bo negligeaka wana bopesa ye, bokopesa mutu aza riche to mobola? Bana wana valeur nini baza nango? Eza te hein? Ti olati boye Oyebi mokolo mosusu tokei defile moko elekaki na kati ya mboka na biso, tovandi na ba ambassadeur pembeni. Chance esalemaki ke nazala pembeni ya ba ambassadeur, mais ntango ba mindoki na biso eza kodefile, makambo oyo bazali kosala ba ambassadeur, nga mo nazolanda bango nde nazoloba boye, bandeko mosusu oyo baza na soit na protocole, hein, d'etat na ba service mpe mosusu, bayoka ba ambassadeur wana ya bamindele ti moko na bango alobi: "Bosoye tolérant, hein?" Bazoseka, babitala, bazosala boye. Ça, c'est pour faire peur à ses adversaires, hein? Ça ne vaut rien. Et puis mbala mosusu mpe na mboka na biso yango mpe makambo pasi, boke kozwa char de combat ezobimisa milinga, botia nango na défilé. Donc kolataka batombola elingi koloba ke boza na ntina te, boza basemba bilokota. Nde omoni batiaka yango malasi, parce que omoni bilamba, soki bokangi yango makasi boye, ekobimisa solo te. Oyo balatela nde batiaka malasi wana. Otuni euta na Europe, euta na Turquie, euta wapi, nyonso solo moko, solo malasi. Alo bino mpe so boyoki ndenge wana, ah, encore mundele alata original. Hein? Matono mingi balandi ya Famu Television, etando ya bonsomi ya bwania mpe ya bolamusi bayindo na pongi. Tolobaka ntango nyonso tozali kotala bongo mai tokotielaka bino, tolukaka kozwa ya motuya oyo ebimi na mai totali, ekumba bongo liteya okati ya kozala na biso, mpo ete etando ya Vamu Television, etando ya bolamusi bayindo na pongi, seke mayemasi tokotiaka mpona kolamusa bayindo na pongi. Etando ya Vamu Television, etando ya bonsomi ya bwanya mpe mayele ya bayindo, elingi koloba nyonso ekopesaka biso bwanya, mayele yango. Totikalaka ntango nyonso branché na chaîne na biso Vam Télévision mpe kokumbela biso mai ya malamu mpenza oyo ekosunga biso na kati ya kozala na biso ya mokolo na mokolo. Soki bosepelaki na biso, tozongisa matondo na Nengwa Diakota Mbumba elongo na tata Mbala Mantiadila kuna na nsima ya kamera, mpe tata Ngala Nkumu Ngala Neuf Lumière kuna eteni ya réalisation mpe montage ya émission na bino mokolo mwa lelo. Ozwaki biso na nsima ya ngonga. Tosimba mpe toyeba ete mokolo mwa lelo, tsona mwa 19 sanza ya misato, eleko ya yambo, mobu 1333 na kati ya manaka na biso bayindo. Tokutani lisusu biso na bino na mokolo ya nkandu ya lobi. Kimia ya Mfumu Kimbangu okati ya mabota na bino. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te. Esali